nga makambo na bona ngai na bona nga makambo na bona ngai mokinzi bobo mokinzi bobo nakobeta na ngai nakobeta na ngai kasi koasaka na na kombo na ngai. Babi désormais si eza kaka moko Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko Congo Amerika. Bosabone bokozala jamais déçu. Biso mikolo oyo bilenge ya singa Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV. Lokasani. Oyo biso na Congo awa Amerika ekoya te. Eye! Otie libaya bakokata bakolambela bakotia kwako. Toye mpenza bosabone massivement. Bosomba ba savon bosabone. Bosabone. Congo Amerika TV. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Congo Amerika meilleure chaîne b'artiste bazali. Mokinzi nakobeta na ngai nakosokisa na ngai. Tango tika koya tokokende kozwa ye tokomeme na kini Bauti kozwa ngai fungola motema tozwa na yo fungola motema. Soki awutaki poto olinga kozala moto ya liboso koyemba kokanga. Poto eza nde mosusu moto awuti ne mboka fo biso nyonso famille toki kozwa ye ayene mpe aye na fufu te aye eloko te mais na poto quand même toyebi ke aéroport mo banini ti te tozwa taxi toya liberté moto auti poto auti mboka jamais bauti voyage te auti poto aye na avion oyebi na parking te tokomi oyoka te motu moko abeli mbuta likasu nga biyo yo ozobenga mwana nga oyo bakokani abengi bakokani na mbuta likasi tala okini ya bana kini epuis na kati ya kini oyebi mamu nasalaka te soit prudent ya lumusa atika kati akoma toke toke Kasi journaliste ya bato ba Ah bon, tikala kaka boye. Ah, toza kaka boye. Eh, pasi o. Totika nini? Mwa mwana makambo na bino. Kama kama makelele kabula. Kunze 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 kunze. Kunze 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 kunze. Kunze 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 kunze. Ebama kunze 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 kunze. Awa eloko ya liboso mpo na confirme mpena ke beba mpangi na mwa harmonie nalia nanu. Soki fufu eza te nsuka mwamona. Mais kotya mpe saki yango na kati. Eza ba makambo na nga. Makambo nini? Yo na makambo na momekusa commerce. Sikoyo bato ebele bato ozo na aéroport wana confiance na bango te saki otya na kati te. Nalobi eza mbongo na nga commerce. Bino bato batindaka bino nde bakomisa bino bateti. Nani? Kasi te mpo moto atindi bokende kozwa ye ye moto akomisi yo teti. Yo mpe yo mpe na nini yango tali libuma parlement mais ta mpasi ozotika yango kaka natiki yango libumu oyo ya basénateur ntango ozoloba libumu ya parlement olingi asala ndenge ndeko wana auti kosala ye moko sénateur ye moko député ye moko nani ye moko sportif totanga na ye yango na maître na bongo bongo totanga na ye bongo na makunzi kuna na kinker na ekolo ya nsima eza ya nsima kunzi tosambelani nde sikoyo na nzinzi litufu nzinzi litufu wana église église eza kaka wana kaka wana kaka nzinzi ya zamba ota zamba kana nima zamba ma c'est le totali bien zamba zamba ya libotra ah libotra c'est le totali bien formation okosa bozo bino mbele na ye na nani na ye na moto yango wana ti outi mboka te te sosele okosi biso oye na otozo na mboka ah polisi na niveau boye te momekusa mpena serie te so na mboka okosi biso okota kozala kisasa awa ta baji yango papa so moto akosa nalobi ye nani noko nalobi ye pardon tokosala effort te toboma na biso ye boboma ne mpona po totikala laise boni boye yo nanu biso nyonso tosali effort ezalaki na volonté na biso te mais baimpose biso toya kozwa kaka ale yo sikoyo baboma yo kuta so foli bampangi na ngai kekima fo boimpose fayulu otika likambo te papa nga nakomzala mokaebe bayebi nga natika likambo noki te otikaka te moyesima dialogue omaka congolais papa kokotya maboko oboya moto oboya moto oboya moto ofinga kritika moto asuka nango so dialogue na moto kaka yo oboyaka ofingaka wana ba congolais. Kokotaka na terrain. Biso tozosola eza makambo te. Api bolebola moki oyo bochange constitution na esengo nini yango? Echangement te, nokotwaka wana okoki te, kende mosu aremplace yo. Oloba nini yango? Mama mboka. Bon papa Mabidi, nasepeli. Kinshasa yango oyo, Kinshasa ya lelo eza susu ndenge Kinshasa ya kala ezalaka te. Lelo makambo nyonso echange. Seke oncle, esengo no eza ndenge na ye, ozaka na mibale ya bizengi. Muzengi ya nini? Sikoma na age ndonge elunga saba makambo nyonso. Moto ya motu ebwana mwana moke so eza koja ekoma mabe makasi. Longwa kuna, ngai ngai na aza poma mutu nani? Nzete mpe badresse yango, kangi oke fiete nde moto adresse nde komeli deja bo oyo liboma na papa. Tokende na essentiel, totika bagauche ko, toke tudo mbala moko, tokende tudo mbala moko noko. Mpona bakopi na yo, mpona kosala baaffaire na yo. Te, na change na elila bala. Nayaki mpona koteka babima na mu, mais l'air me constate ke bankentu baza ya kitoko, bamatra yango mpena na place. Namoni peneke mwasi azobimisa huile ne ye moko. Nabi, est ce que oyebake eza Moïse Ngilumina moto aloba eloko oyo? Mwasi to libala eza eloko basala na motema mbangu te, esengeli otala, okanisa na okoki. Ezali te bobala na eloko bokabwana. Bizengi bolinga bopesa ngai idée mu mutu normal. Mais parce que na mboka nde basi ya kitoko baza. Na poni ya Kisasa, bayinaka etula vernis, balingaka etula ba rouge à lèvre, ba fond de teint, na bayinaka elwatila mo babutu. Biso na mutu nalingi te bawa biso ya mboka bamba makolo nyonso epasuki pasuki, yo bekuma bonso. Tosa maloba ya Moïse Ngilumina. Moïse Ngilumina abaki soki oza na mboka, bala mwasi ya cousin na bino, obala ekoki. Na mboka kasi. Te na obala. Mpona nini otie basi na mboka? Nasepeli na bankento. Kuna mboka basi boni azolaka koyo. Ayeli bino. Kebala yo papa. Yo moto obengisi ya. Papa, kebala yo. Abane boye. Nabeta yo papa, papa oboti, obeta na biso yo. Mpona tia ordre. Attention yo, kebala na biso. Chef de classe. Chef de classe ya ndako. Chef de classe ya ndako. Na koma bavard. Obala na mboka. Kake tuba mwasoli. Obala na mboka. Yobi basi ya kini, yo okoka basi ya kini. Mwasi asopi kabele, yo okoka ye? Yo banga kabele, ngelenga kabele. Basi na kini ozokumisela. Soki makambo akoboma, seke osala ata 2 heures du temps te. Tobomana pretu. Yo to bapretu, tobunda na bunda no te, tolalaka, tolamuki, yo olamuki te. Bongo. Yebi nga te. Papa, oyebi nga ndambo anoko. Oncle Budi. Oyebi nga ndambo. Opesaka na baexpérience na Papa. bino, yo oyebi, yo oyebi. Moto amona ti mwana ti nani mengumengu akokita na famille mobimba na sa mai ngai. Sikoyo motu asalaka libota mombe progresse te, ngai. Kote na bino kotata. Omona. Yo. Ta grand sœur nanga. Yo. Yo. Yo tokanga ye. Tala koma. Yo tokanga ye. Mais yo ozaka ndoki. Oyi somo. Bika bibotabota, napekisa nalobi comme mbongo eza te, ko mabota ye te na depo makala te, abotaka makaka mama. Omikamwa omi te, namibonei, nasalinga boye, nasalinga boye. Yo. Nasalinga boye, naa mituna na chambre, nasalinga boye, nzambe nanga, namibonei. Akomi ndeni? Nalotana eza nesi na bana basi moko ebele na sutuka boye, ndenge nazalaki na pamba mpe ndenge nazolotana ndoto, ndenge namimonaki na ndenge ya nini. Après ye amoni bulumbu na yo? Ye amoni te, ayokaki kaka. Papa, nga namoni famille oyo kamolanda yo. Journaliste olandi. Osala boye lokola olingi. Ti tozala no boye, oza ndoki, yokanga nga. Yo kolinga yo moko te, lokola oza mwana akoki komonamona bango na Nga kosalela yo choix na kolukela yo mwasi ou bien basi ya bien na ye mpenake opona lokola ndenge Salomo. Yo sikoyo oza ndoki ya niveau nini? Te, nga world nga ngai kuna mpo natiki de bana na kiki oyo, moko na 6 ans, moko 5 ans. Oyo ya 6 ans ye mutu alambaka nzoko mpo na babwakela bato. Oyo ya 5 ans ye nde mutu acréa mbasu. Bana nga ko nga mo papa na bango, nga nde mpena mutu mpena nakangaka bato babota te. Donc bozomona yango lokumu. Yoka héritage. Donc ozoloba makambo ya kindoki na ye. Oyo sikoyo na kini mpo oyebisa bana kini. Neti bana nini? Oyo kolinga awa. Te, naolinga mpe mwasi na bali ye mwe mpe na besoin kini namemela oye na kitioro mpenza, amona mpena elengi. Papa, kolasaka mosapi te papa. Na mbongo na nga. Na mbongo na yo? Mbongo na nga Kolakisaka mosapi te. Comme ça. Respect ya réciproque. Parce que oyo na projet libala. Na ofingo générique. Okosola ngo te na ba célibataire na bato nanu balinga te na vie banda babotama ti bakomi na ba âge. Mabe. C'est bon. Nga savon ewumelaka te na ndako. Natiaka sous provision savon te. Moi sadila ba Niclette monganga ba Chimène Clédor. Donc nakomi konika nakomi kofefere konika ba. Mais yo na omono wa malembe te. Na poussière. Lokola nga pe na malembe te donc kwa phase na phase. Toko tutana kwa. Eh toko tutana. Mais nga siko sanki ndoki. Nga Yesu. Na olakisa yo. Yo Yesu. Eh nga Yesu. Tia yaka. Tia yaka. Yesu eh, aza musika. Yesu aza eziko. Atika koyela Yesu. Eh bolo za. Yanga fier boli bokomoza. Oyo yanga fier ki. Eta papa nani yeyenga boli ko yo na Yesu. Yesu na Yesu. Nazala Yesu azolo eza ya Messi. Oyo ba joueur ba. Ah loba mbi ya joueur ba. Yesu pena Jésus. Ya Yesu Kristo. Oyo ba pena G. Ah! Omoni bino yo. Zengi pena. Yo nani bino mbale yesu alingaka bino te nzembo moko misemoalinga bino asala bino boye vraiment misemo ayembaka abi bisika yesu aza eyebanaka bongo na mise présence na yo pole nanga eh, bisika yesu aza eyebana nzembo ndaya sikoyoasamelaka te pwani elongi nga na yesu bozwa bino bozwi wana nga yesu mosopa mabe ezalaki ya yo to mama na bango oyo mobali koto namoni lidusu azolo bonso tio paipai bazokata batraite mwana makodi ye ndenge ezalaka mwana soki abotami ndenge miso efongwamaka ye nde zolo efungwamaka ndeti Gilles Celestone zolo efongwamaka avant na hôpital yo oti no mboka et puis namoni mutune lokola ballon ya rugby ba machin bien te mama pauvre mama akweyaka na bia yo ba te ofumo ba na ndenge eh papa nde nafandi na moto oyo naye kobimisa bino na bowumbu na comprendre que na mboka kitata quartier mobima anofinga bino nayebi na comprendre na mboka kitata ezalaki te okosishaka ndenge Kinshasa omona kitata soki mitasa ndenge oyo ozalaka so na mitala foto ozala ngai na yo to mitala nakoboya te ondimela orgueil ona nini oye na nini bamekusaka mbongo na mutu bomoni naye na kovivre na mbongo nakupe lemba lemba boye mwa vivre na mbongo ya tata na bino oza nde na makambo na yo nyonso boye mwekimpi boye na yo nde nini trois fois trois fois asiko na komo mata so na mati bobaye ngai omoni na yo bala botika na bala na miabu eh. muba nkestro mukweki to ala miabu yo okufa na tension olapa nga eh. obi yo komona ni bilonda bili gilonda bilonda gilonda papa bi bi lo lo nda nda gilonda eh, bilonda oyoka bien moto alobi bili bilonda eboyo mama nani mura tobengi mura nani biso ndeko na biso auti voyage voyage eh, donc eh, omoni lelo moïse nginumina moïse nginumina ye auti outa chine eh. auti outa dubai mpo asomba bapiese ya bien mpo ah. omoni range rover nyonso etambola range kaka te jeep nyonso eh. moïse moto abongisa yango ah. garage eza awa na bandana ozopa aza maître mécanicien mais ya propre ya bogar ah. moïse nginumina nga moto nazwi bino okozoyoka ye mingi koleka nga te nasali boye pourquoi mwana asala ah, bible eloba mwana mokonzi atali atali aponi kaka oyo apakolaki eloko te ayebaki eloko te asimbaki eloko te pardon nalongola eloko ya eh. mwana aza na mbongo mbula ya likolo eh. Eh, mbula ezalaka likolo aza na mbongo ndenge aye kinshasa awa shwa na ye eza kaka ke abala mpo ayaki na buli asala mwa bafere moko awa me afefere atika bafere akota na matière ya ya bolingo aza na kati nani olataki voile déjà eh, nani mabi mabi bibi mabi bibi yaba basi baza sans misa merci na ye bango yeyo Oui, ça va très bien. C'est le boss Mabidi Mobali à Lulendu, boss à lèvres roses. Boss Mabidi. Nalandela bino d'abord. Un peu de collade. Ça va? Ça va chérie. Za kuna. Zala kuna. Nayebi mpe elandela. Malembe malembe kasi. Malembe boza mibale, moi esala triage ti. Hein? Zala kuna. Boye mibale te, mama na ngai. Naza na mbongo ebele mpo mosala choix. Mwa ba presse ve. Noza presse te fanda na simbi yo na sentir. So namoni ke yo leki ye par rapport à Doda. Eh, malembe, malembe mama. Nabi eh, litrango na yo eza adoptif to biologique? Ya biologique. Ya yo moko naturel. Nzambe ayebi yango? Po ba matrango ebele eza na Congo, Nzambe ayebi yango te. Nzambe akotika yo plat, abeti kaka mwa tour boye, ntango atia okomi na litrango. Et puis faut kolandela mpe bakombo, bakombo ebele Nzambe azoyeba yango lisusu te. Ok. C'est bon? Nga aleki nanga kaka. Eh, nga aleki. Ya ne patapouf. Papa aza patapouf, nga nde mwasi atai. Mama na na tai. Cha cha na olande. Moi teste kana nge na ndila. Naza na ndila papa komitungisa te, naza souple. Na sie Noko. dongo dongo. Nga naza mwana kikior. Chérie, kola osimba nga na Omoni mama malembe pardon eh, bopanzana te naza mwana ya kikior noko Ozwi nani? nalandeli natali awa gu na nga aza te awa gu na nga keve ngai nalingi te basi oyo bazotia nga motu mpasi boyo bankentu mosi kuna boke tubaka bitubatuba nalingi mwasi oyo aza mwasi mobali oyo nyonso mobali aoloba ye aoyoka kaka Ebela mwasi malamu. Noko. Femme soumise bela ngai. Noko bakende nga mona oya na mwasi na nga oyo na obala. Donc opesi nga mosala ya kotambola ya kokende kolukaka basi na ye ekomi susu bango te. Nakochange na kopona baa na bango tout moi bien mais par rapport ke mwasi mpo na fa na ye ntina kokufa mpo mososa mwa nkentu mwasi kuna ya bien. Yo kombono na ye bongo yo oza ekolo nini? Bongo yo muluba mukongo na muluba. Awa oyo awa naa na Fatshi awa naa na te Kasavubu. Mwasi na yo. Noko. Ah, mama botikoka. Moi je t'aime beaucoup. Moi je t'aime. Na mabidi. Mabidi bio mobala lèvre rouge. Noko. Sunganga ko. Okokanga te na bo. Okokanga te na bo. Mwana boyi. Kisasa koma boye. Kisasa koma boye. Nabi bwana mibali te. Yo. Naza vierge lai papa nasa naza vierge no. Nabi oza vierge na matoi. Na matoi. Na maloba. Mwasi. Yo. Oketala. Omanga bebe. Oketala tokende oketala. O visiter. Sasa kimpiangi. Noko longola bango pardon. Chérie, chérie. Noko, noko, nakoti. Shika ngai. Mama. Aza mobali. Eh nini yo noko? Ndeko na nga nini? Eloko ya boye. Osalelanga neti nini? Obiso pana lisusu. Oyo na ye. Eza pema na pema pa. Oyo na ye. Osimbisi nga nini? Osimbisi ngai trop. Mama, osimbanga te. Tia maboko. Osimbisi ngai. Ah, ndeko na ngai. Un paquet du chocolat a dit du voyage. Il a dit à ses enfants, garde la maison. Il était riche, il était pauvre. Il faut lui donner une gifle. Eh! Basistation ya kala. Nini? Basistation ya kala. Il y Récitation de avait une fois au Congo une petite maison au grand forêt. Un pauvre guicheur, il vivait avec sa femme et son enfant et son chien. La femme de ce gars qui s'appelle Emmanuel. Oh là là, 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 oh Olala ola eh! Nga za makasi te ba récitation. Récitation. Eh eh, oyo biso tozosala école. Ebongo le gorbo et le renard. Ah? Le gorbo et le renard. Le gorbo et le renard. Maître gorbo est sur un arbre créché. Bongo ma classe. Ah? Ma classe. Notre école. Notre école s'appelle EPD Kauka Ngolo, située sur avenue. Avenue école yango ezalaka nini? Yo otanga na EPD Kauka. Eh, mbeleke te. Ba école nga moko tata na tangi so nayebi te mais yo ozoloba yo otanga na Kauka. Oh, bongo atanga. Ah! Oh, papa. Nga atanga wapi? Yo otanga école primaire no na EPD Kauka. EPD Kauka après na ke Ngolo, oyo adode lokando. Natanga ba dode lokando. Kasi wana nayebi ezalaka après. Après. Mais liboso oyo otangelaka. Na banino maternelle ti. Maternelle yo otangi na? Na na yo otangi maternelle to bandaki mama na première primaire. Oh. Na bandaki mama na maternelle na natangi natangi na Sevine. Longwa. Oui. Yo tango yo ozotanga okasi Sevine ezalaka déjà. Oh, Sevine ezalaka ti. Yo na maternelle Sevine. Oh, ya Willy Bakonga. Ekesi natangi wana ti. Bon, ekole mpe nga atangi papa yo oyebi yango te. Après na Sevine babanda babengo nani? Jacques. Na Sevine otielaka komba ya mboka te. Soki ekolo natiaka nde ya pasi mpena oyo ya suka oyo ya mai oyo ya lubwaku awa. Oyo ntango nayei kozwa na suka ozoyemba tokobenga ezarme na biso ata nazwi kala meme ekole wana totanga na Jérémie. Totanga na Jérémie ekole moko. Sikoyo ale maître Balanda azala na ekole wana. Voilà. Maître Balanda. Akobeta na koleka aza na kanda te. Maître Balanda, maître ya kitoko. Maître Balanda, maître ya kitoko. Akobeta na koseka aza na kanda te. Akobeta na koseka aza eh! Oyo bilengi wana vene esila. Esila. Lelo meme kebo. Una kilumbu nedeni. Mabili mebaka ya yandi nkentu na yandi ya respect beti mesala makwera Ok, mutuba ngai naza na besoin mwasi oyo akoyoka ngai kentu muna respect oyo eza ke ata nayebisi ye likambo ana droit atubila mu oh non ozomelamba yango na poi na ngai oyo ani matoi donc anke tuma sibuna nyonso muke tuba age wa munu basomba elamba otiki yo na boutique po namoni mpe madame nge tubila impoli madame nge tubila ni basomi kosomba donc mwasi oyo olobaki na ngai yo moko kosala choix ya mwasi na yo litrango na place litrango eza exagéré te ya na limite mwasi buna normal ngelunga kanga ata de maboko kuna bonso lilala abe liboma bonso lilala asimbi kisi asimbi kisi pona alobi pona ye mwasi akoki koyoka ye na makambo nyonso koloba nde mannequin oyo sikoyo sasa afanti mwasi yango ye naza no na motu te sikoyo après po ayoka te ayoka ni te mobali mosusu alinge te akoyoko te okotinda ye te maboko aza nango te po asala nini te bisimba simba nalingi te donc ake nketu mosi uniquement moke c'est-à-dire la axe na attaque otalaki ndenge na bachine namonaki yango na nini kuna ndenge bazotekaka bazosala mpe misala makambo basala misala yo sikoyo osali le contraire ose trompe na nini oyo na oyo wana batekaka na bachinois wana eza ndenge moko te oyo ya bachinois baza na mémoire omoni oyo ndenge aza na mémoire te yokanga noko ake na mémoire ake na makambo tu epuis alembaka te axe aza na axe axe eza tala eza te ngai na autorise tala axe eza papa nalingi ebamba te eloko yoka axe eza eza te mpona mwasi nini akozanga tika papa kotya misapi awa amono biso tofandi na biloko tokoli na yango babutiki nyonso muke te na nzaku mponda Oh. Ekota te batyango wapi? Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Eh, yaya yaya oyo Yesu eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo, olobi aza kitoko petai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Nzela tongo etana, ndokoyeba soki leya to mpe Rachele, bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai, aza boga poshe molai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Belela mpole yaya.